Nabande Kobalandi ya Efrata, magazine d'actualité générale et éducatif ya maman Congo nyonso penza. Boye imalamu na bansango na bino ya mokolo ya lelo. Yambo ete to fongola balokasa na bino ya magazine ya mokolo ya lelo. Tika kimia oyo penza ya tata mokeli elongo lisusu. Namona na ye Yesu Kristu eyingeleke kene banson bisika bozwami. Nga moko ya bino oyo bozali komona nazali na esengo moko penza yonvimba pena ya gayar ya kopense bino édition ya mokolo ya lelo. Matimo mukie na province Ituri pour na hotel Sabino ete na quartier Kidia population batondi sami penza na esengo moko ya vimba pena ya gaya pourquoi éclairage public moko eza kitoko pe lisusu na banzela reportage ya Ebube Prod. Awa tozali na province ya Ituri ndeka bozali komona population bazana esengo penza ya mvimba pene ya gaya pourquoi parce que ndenge bamona éclairage ya boye uta bazala awa na quartier Kidia population nanu bamona éclairage oyote yango batondi sami na esengo pe bazangisaki kopesa mubangi na message epai na yemoko le gouverneur militaire John Luboya na ndenge azosala misala nyonso tu oyo na province ya Ituri pe balebisi ete esengeli aumela na ye parce que nzela oyo ezalaki na molili moko na mikolo elekaki okozwa pena idete po population bana kotambola te ndeka bozali komona kutu na bana bazobeta bana na butu pe misusu bazotambola na vélo pourquoi parce que misala ezobeta madada pe yango batondisa mina esengo bazanki maloba te pona liboso ya caméra ya Fata Mak bayebisa le gouverneur John Luboya aumela na ye afanda na ye seko na seko po na musala oyo azosalela bango na kati ya province ya Ituri. Ok, Tchouma. Rempli de joie de voir notre quartier bien aimé atteint au moins un stade de développement. Ok, na province ya Congo central mingi na ville ya Matadi botala ndenge nzela ezali ya kobeba ya Kinkanda population baleli epa ya bakonzi ya Matadi botalela bango nzela oyo po accident eza penza ebelebele. Reportage ya HM Mobile Azanga Mbanda. La province ya Congo central ndeka bozali komona liboso ya betandeke na bino awa tozali na ville ya Matadi plus précisément na route oyo bengami na kombo ya Kinkanda population bazolela penza epa ya bakonzi na bango botalela bango dossier oyo pourquoi parce que ndenge nzela oyo ezali ya kobeba ezopesa bango pasi pe mawa parce que koteka kutu ezali lisusu te po lisusu pourquoi na ba accident mortel ya grave awa esale makala nzela oyo suti ya mabulu oyo parce que ba motard musu to pe ba chauffeur musu bazotambola na des autres pays ya pasi lisusu ezali ni ba caniveau na bango nzinga ezali boucher ezali ya kotonda bakira yango te yango basengi epa ya bakonzi ya ville ya Matadi bosunga bango botalela bango nzela ya Kinkanda po eza penza ya kobeba bokozwa kutu ide ndeka bozeli komona liboso ya betondeke na bino soki boche makolo awa na biso papa okokate yango population baleli epai na bino bakonzi ya Matadi etope lisusu ya Congo central mobimba bosunga bango po bazonyoka mapenza na dossier oyo boka bango moko pe bazanga ki penza maloba te liboso ya caméra ya Efrata Mag. Ok, tchouk. Nazo regretter vraiment ma casse po nzela oyo eyimeni depuis langa si tokoti ngola mbula biso tokasa mbo sala musala ona elanga maire de la ville banda ko sa isala kera si ame to comprendre que na dernière minute asundeli na nyonso donc vraiment place où je peux ça passe la mutu que ça la accident wa nzela bebi en plus c'est vraiment ba vraiment que je bima donc vraiment ayo sala vraiment bien te nzela za obeba vraiment nazo senga na gouvernement ya Congo central voilà oyo kobeba yango bandi yango bandakala c'est pour le maire de la ville ayaki abuka ki ba place la garage ba teki ba terrasse po ba mituka ekota c'est ça diga mituka mitozo bebisa nzela kitoko ba mituka ekota sur la garage tu bisa ba tena ya malheur to ma pénaliser banda ba ça fait 3 mois ou 4 mois nzela ma bonga nango o ba ko sala nzela ba buka ntena ba pia ba kima kutukoto nzela bonga nango te. Ça veut dire que oui, l'État, mais qu'est-ce que l'État fait bon aux ans? Oui, maman, bon, on a tout fait l'État aux ans.
mais en tout cas tozalaka pénalisé mpo so tokomi bize embouteillage ezalaka place oyo na bamai okima ya biso na malewa baaccident bato ya moto bakweyaka na mai wana totalaka yango woto mbala oko toyeboba bino baleta bakonzi ya mboka boza Que nous avons aujourd'hui, la SNEL Kananga, nous disposons 2 MW. 2 MW plus les 1 MW qu'on venait de nous ajouter par notre hiérarchie. Ils venaient de nous doter les 2 groupes qui va s'ajouter également aussi sur la capacité qu'on avait à Kananga. Nous essayons un peu de nous conformer à cela pour mettre notre clientèle un peu à l'aise. Nos abonnés à notre clientèle, nous leur rassurons qu'ils seront alimentés tout en évitant des coupures intempestives avec la capacité que nous venons d'avoir. Mutu akwesa bango kaoye yo na premier round la Morgane na ebisa yo awa bateka kaba ketch moko ya mvimba penega ya reportage ya Ebube Prod. Sika eye mwana Kinshasa, mwana Kintambo, mwana Bandal, mwana Ngiringoto, mwana Kasavubu, mwana Makala, Bumbu, Selembau, mwana Kinshasa nyonso tu yebela ennemi ya Louvre yeyo, ennemi ya du commerce, ennemi ya Kato yeyo, ennemi ya Grand Marché Mobimba yeyo. Chez la Morgane na ebisa yo bisika oyo bateka kabakechi ya mvimba pene ya Gayar na ya Bodoto lukela yango penza kombo lisusu to baksa likolo ona po yo mutu oyo ngona ta basket ya bien ya soin toute marque confondue ezali chez la Morgane. Soki osombi ketch awa na ebiso engai ndeko nanga okozala décider po okolata olati lisusu pe na suka na yango olembi yango okabela ngo mutu okozala toujours kaka na ite ya bien ata onyati mai onyati potopoto chez la Morgane olati ti olembi ketch ozala décider bakete nzoto okoti na mai na potopoto na mbula na ketch ekodecevoir yo te bakete mfupetango na sol po ezalaki na 25 dollars tobaki yango na 35 000 po ezalaki 20 dollars tokuti yango na 20 000 bakete ya bana tobaki yango na 15 dollars donc ozala décider en tout cas vraiment ici c'est la Morgane donc awa mpenza toza na baprix moko bakete ya qualité vraiment apesi bino babizou toza na Kasavubu na ville Lokolama na direction ya Gambela Lokolama numéro 41 vraiment chez la Morgane c'est la qualité. Bisous. Awa tozali na veni Kulumba na commune ya Masina nzela oyo misala ebandaki kosalema na mikolo elekaki me efandaki bota lelo oyo susu misala penza ezongi ya mvimba pene ya Gayar yango etriki population simate basepeli penza pi bazangi maloba te po na koyebisa bakonzi ya Kinshasa esengeli penza bosunga bango misala oyo ebeta madada po ba route secondaire oyo soki esili yango ekosunga bango babwaka maka inde tina boulevard Lumumba wo po bazoka banzela mususu ya kokende ndenge fandaki boye pesaki bango pasi yango basengi pa ya bakonzi ndenge misala ezongi boye bo betela bango penza dada po ekende na suka esunga bango penza po bazali konyokoma na makamoteli transport parce que na ba mai ikute bimaka lisusu te parce que misala ndenge osalema bacho ezali penza touché boka bango pe bazangi maloba te liboso ya caméra efrata magi yango biso efrata magi to sengi pa ya bakonzi Kinshasa observation penza salemaka pona misala nyonso oyo tozosalema na République démocratique tosepeli makasi tozalaki na zamba me lelo tokomi na don tokomi nete na poto yango topesa merci nano na papa Kisekedi banda kala tomona na mokonzi te asalela biso makambo ya boye bajeune na biso bazokemba bazozoka bapota baomona pasi antuka esewo eza makasi pa mokonzi soki bango tembele mwaye te soki otali na kitoko Ici, nous avons le pont Tsanga qui sépare les deux quartiers, le quartier 1, Matina quartier et Matina quartier 2. Là, ça est en train de construire une route de 16 km partant de Bécater jusqu'à la 15e rue, vers le 15e rue Poids-Lourd, si on peut le dire. Oui, le boulevard Poids-Lourd là.
Les travaux évoluent bien, ça évolue bien. Nous remercions le gouvernement central qui a financé ces travaux et nous remercions aussi l'entreprise Safrimes qui est en train d'exécuter ces travaux, les travaux de bonne qualité. Vraiment, nous sommes très contents, très contents vraiment. Nous, la population de Massina, nous sommes très contents de voir ces projets puissent être réalisés comme ça. Parce que ça fait longtemps, il y avait que des promesses, mais dès l'avènement du président Tshisekedi Tshilombo, et nous avons vraiment vu la réalisation de ces projets. Ozali na district ya Tchangu na commune ya Kimonseki na quartier Sanga, précisément na village Bel-Air. Awa population ya kwe oyo ba umeli bambula ebele bazalaka na courante. Kasi na bokasi ya Anser, o ezali Agence nationale de l'électrification et des services énergétiques au milieu rural et périurbain, bayaki kosala misala ya ba installation de poteaux, ba taki ba câble ya courant, ba salaki en sorte que courant ekota awa na kati ya Bel-Air. Kasi ya solo ezali ete vi que projet o ezali monene ba kotisaka courant juste une partie et sengelaki na bango ba continuer. D'après ba information autorisée sur place, agence oyo depuis ba sala une partie bakenda na bango eleki bambula ebele na tina na yango sine la prometaki population ya Bel-Air ke yende mutu ako continuer misala oyo pour que courant ekota na Bel-Air mobimba. Kasi ezwi pe mwa bamvula nanu kaka ba réaliser yango te na tina na yango population babeti mbela epa ya yemoko actuel DG ya Sinel Papa Teddy Lwamba atala nanu quartier Bel-Air pamba te ezali na kati ya capitale Kinshasa na commune ya Kimbanseke baza na difficulté ya courant na ndenge ya Vimba pe ya Gaya. Kasi boyoka ndenge bango moko basili kobeta mbela liboso ya micro ya magazine Efata Mag, votre magazine d'actualité générale et éducatif ya ba mama Congo nyonso. Là déjà biso courant ezali mais moi difficulté za moke puisque installation basalaki esili na te jusque là Anser mutu abandai musala abandi musala ti après c'était moment akati soit disant que Snell ye moko azui et charge pour continuer musala mais jusque là dans des maisons ba courant ici côté mais misala ici est déjà complètement té payons déjà pour ça système ya nini prépayé jusque là toujours fout tango déjà. C'est comme ça. La gamme Hydroderm, champion na bango nzambe na bango koko na bango yo mutu oyo ozali na premier ya loposo etali tache bouton topenduta soki osaleli Hydroderm na yebisa yo loposo ne kokoma kitoko wapi. Reportage. Hydroderm sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydroderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydroderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydroderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydroderm garantit le bien-être de votre peau. Place jour musuba na uta musala na 23h nazokita place
mukabimelanga mama na libanga chance alobi ote mama eza yo te na kaseti mutu mabende yango nalingai na bamba libanga po asani nde na bandi koyebi mutu mabende ni yo simba libanga na loboko ndeni ti tosololi azwi ya mati boye nga pe na ke na koti na ndako babongisela biso nzela oyo eza nzela ya bien soki balongwe kuna moto akoki kozwa moto kuna na parti ya prince akoti se place azokende eza do nzela moko ya okoki koya na butu te nzela eza ya kobeba makasi bato mabe nzela bakriminele yango bakriminele baza makasi nde kote baya kobatama awa so bauti kosala bacoup d'état na bango basali bacoup na bango nde place surtout côté ya bavanda na se kuna na babenga nini na soki na nani kuna nzela na bango baya kosala crime yango o bayaka po bayebi nzela oyo a partir ba 22 ya bato de babanga ngo pona oleka ngo société ezali do ba société wana toyebaka te soki bazalaka ba policier soki bazala ba policier te to mona ba place mususu o mona na quartier bo société za wana na pokwa boye omoni ba chef wa kaboli bango bo bino bokende boke bobeti tu botamboli mo boye na bureau boye kovanda société oyo yawa ata mukolo moko na tikala komona place omona ata na quartier mutu abeta ata tour ye patrouille boye ezalaka te bango soki bafani na bango ekozala kutu ata masasi ebeta mana sima po eza liboso wati masasi ezobeta na kati ya libulu bakoya batala te boya na bango te boni babomi bato ebele dernièrement bauti oboma de 5 personnes na sanza moko babomi bana moto 5. Magazine Efrata Mag etombeli mbotama elamu ya mvimba pene ya gayar epa ya madame l'avocate Plamedi Pungu Mpwela na mokwalelo azofete mbotama elamu na reportage. Magazine d'actualité générale et éducatif ya mama Congo et la bino boyebi ya Afrika tope boyebi ya Congo boyoka boyebi ya mokolo ya lelo. Efrata Mag, votre magazine d'actualité générale et éducatif yaba mama Congo nyonso et memeli bino boyebi ya Afelika tope en Congo. Na mokolo ya lelo tokoyekola sur une personne na kombo Jean-Claude Bainde Etafe Eliko, né le 24 mai 1963 à Bassankousou. Azali homme politique ya Congo Kinshasa. Il est depuis 2006 député provincial ya ville ya Mbandaka, puis député national de Mbandaka, province ya Équateur depuis 2011. Azali ancien gouverneur ya province ya Équateur na République démocratique du Congo, ancien prêtre catholique, puis président national ya parti politique ADH, Alliance des démocrates humanistes. Puis azalaki candidat na élection présidentielle ya 2023. Il est actuellement sénateur. Kasi ya motuya oyo esengeli boye basuriye pendant qu'il était gouverneur ya province ya Équateur asala makambo ya mvimba pe ya gaya oyo penza et marka ba équatorien nyonso pe ekomisa ye figure emblématique ya province ya Équateur mobimba pambate mokote asala lokola ye ni avant ni après. Sur le plan ya éducation, Jean-Claude Bainde Etafe Eliko a tonga pe a réhabilita ba école ebele ndakisa école primaire Bainde oyo ezwa kombo ya constructeur pe ezwa mi na quartier Wandu Sekli ba élève bazalaki na difficulté ya kofanda parce que babandaki kofanda na babambu grâce na vision ya Bainde bana ya école oyo bakoma kotanga lelo lokola bana nyonso ya ba école moderne. Institut Monseigneur Bouanga na Mbandaka 3 yango pe ezali moko ya misala ya Jean-Claude Bainde. Awa ba élève bazali na salle informatique kasi avant babandaki kotanga na église atonga pe lisusu Institut Motei na Mbandaka 2 misala oyo esunga makasi population pe moko ya ba démonstration ya Jean-Claude Bainde pona amour ya province na ye.
a réhabilité Institut islamique de la paix na école Jombo et komaki modernisé et construit na ba matériaux durables. Institut Sœur Marie Moyo na Mbanda Kade yango pe ezwaki ku ya modernité. Ses fils aimés ya ba équatorien apesa na ba école nyonso ya Mbandaka ba bon ya sika ya mvimba pe ya Gaya oyo penza esalema sur place pe pesaki misala na ba jeune ebele. Institut de technique médicale ya Zongo na Sud Ubangi ezwaki ku ya Jovence na leadership ya Jean-Claude Bainde a réhabilité l'hôpital général de référence de Gemena pe lisusu a réhabilité le prestigieux collège présidentiel de Guadolité oyo fait maréchal Mobutu atongaka. Na secteur ya santé, la Grande Équateur ezwaki ba ouvrage ya sika na Mbandaka toutes les 3 ans de santé, Ndakisa, Mbandaka, Wangata, Bolenge et bénéficiaki na ba hôpitaux modernes puis équipés na ba matériel ya solo pe capitale ya Équateur et qui premier hôpital général de référence avec ambulance toujours sous règne ya Bayende. Mwana mboka de père et de mère ya solo azali ya Yambo oyo apesa na province oyo morgue moderne Ndakisa Awana Espérance, la ville ya Gemena, chef-lieu ya province ya Sud Ubangi, Bangope, Bazangaki et Lokote. L'hôpital Mama Balako na Mbandaka de et bénéficiaki na kuya modernité. Lelo soki ville ya Mbandaka ezali na mama na laboratoire moderne ezali grâce ya vision ya Jean-Claude Bainde. Na oyo etali ba infrastructure awa kutu tembe ezate pambate diro mandat na ye a réhabilité gouvernorat ya province Ndakisa, salle de réunion Mama Bébé Iyongo, combo ya premier ministre du genre, famille et enfants. La cité du gouverneur, oyo ezalaki nakala, cité des professeurs, oyo ezali na avenue Ipeko, ezalaki réhabilité pe équipé pour na koyamba des hommes de marque. L'hôtel du gouvernement P et monaki mopepe ya modernité ko souffle na côté na ye. La résidence des gouverneurs oyo ezali au bord ya rivière Ruki oyo ezalaki nakala repère ya banyoka bampuku ba insectes to pe ba animaux sauvages mosusu kasi lelo et comme semblable à un palace. Le musée national de Mbandaka yango pe ezalaki réhabilité na bokasi ya gouverneur oyo pour permettre population ya Mbandaka ba vivre malam. Jean-Claude Bainde etafe eliko atonga ba grand marché moderne Ndakisa ya Ikongo Wasa na marché central ya Basoko. Jean-Claude Bainde etafe eliko atonga ba route bonsomi na Ipeko na kati ya ville ya Mbandaka pe aéroport ya Mbandaka ezalaki épargné te na vouloir pe pouvoir ya l'ex-gouverneur Jean-Claude Bainde etafe eliko yangonde ezalaki boyebi ya mokolo ya lelo pona ba mama Kongo nyonso. toyebi ke botondi liboso penza ya betando ya na bino pona koyoka rubrique na bino moko oyo bolingaka mingi pesa makanisi na yo pona ekolo boyoka makanisi ya mokolo ya lelo. Bana Kin, bana Brazzaville, bana Angola, bana Zimbabwe, bana Mibi, bana Somalie, bana Angleterre, bana démocratie du Congo, topesa makanisi pona démocratie du Congo. Pona ekolo Congo makanisi zebele ya kopesa. Mais oyo nga naza nango oyo swaka nga pe dérangeant nga mingi eza pona service ya hygiène. Bazongisa service wana. Service wana bango aider so makasi tango tokola na tango mobutu. Hygiène biso toyebi ke batata na biso bakangaka bango pa ba jempere. Parce que atikaki wese polele kaka wese apamba tikaka polele makangi ake afuti mbongo. Donc ezalaki soki bokesima kokanga wese mais lelo bozomona bandako awa omona ndako kitoko na libanda bomona kitoko na kati kuna dale fungwama ekanga makuti te donc saleté na saleté na libanda bomona pango to na kati kuna mawa maya miezo kita saleté parce que service hygiène ezate bato ba contrôler bango bazate bazong sa service hygiène ba pompa ba kisi na ba toilette na ba douche to omona ke ngungi pe malaria odimine ta mwa mukie po bangungia lelo bakomi ngungia oti matadi ayeso mutna kini muto oti ngungia oti braza kati si pena flave aya swina ya zongi na yepe
penza esilisaka édition na bino ya mokolo ya lelo soki yo pe ozali na makanisi ya kopesa salela biso yango na mosika bisika ezali tokoyeba kotia yango penza liboso ya ba etandweke soki ozali na besoin magazine Efrata Mag esalela yo promotion to pe publicité benga biso kanga ba numéro ko buka na te conditions za nango très simple penza de vie tozalaki na David Mompangi et puis na assistance tozalaki na Plati Lukaou nga moko ya bino oyo bozali komona nazalaki na esengo moko penza ya mvimba pene ya gaya ya kopose bino édition ya mokolo ya lelo